Alors, tigre noir, on dit mi penza ozala ridiculiser yomoko et ça passe na mawa. Zot exemple est Dondi. Dondi a vivre pe na karinze. Ata ba vanda nda kumoko ne kio vanda kite. Yo penza ozala ki diba, yangwana ko vanda pe na chateau mingi. Moi, je suis un peu plus grand que Internet, likolo, oliyebi Karine, po Karine, oyebiye. Awo mona akomi na poto, olobi te, aza fragile, akomi na moma oyo, akumatate, awa siko aza na poto, eza susu Kongo te, eza ekipe nationale te, tika siko na beta ki bakanai. Po bakanai oyo zoro beta Karine, ezala ki te po olinga ki ete no. Ezala ki po mbongo osili sa ba nyongo zanango. Po yo pe batu baka nisela ki ote. Po makambo yo ozo sala. Oyo bakomo poste yo. Na yebite soki na koloba nini. Me makambo koloba ezali. Na batu bele bazo mono na basi. Sa se vre. Bazo kanisa oza dir mokonza banzele. Me bana basi wana, bazali pona be spectacle makambo mususu bosalaka. De toutes les façons, ata, bazala ki basi, bazo bimana yo. E la ki site oza vraiment bisika tozo komone la yo. Parce que un vrai mobali, un vrai type, na vi oyo vivre na Karine Mokonzi, o koki ko finga ye ata eloko mokote. Bango, babwa kela kiyo ba jeton. Oui, na yebi. Na bemisyon, na internet, babwa kela kiyo ba jeton. Me soki, babwa kela kiyo ba jeton. Ezala ki, pote, balak sabiso, fas na yo. Yo siko yo, otimbe la kite. Na bandela, mwa muke po komprendre. Batu ya Karine, na Karine yemoko, abwa kela yo ba jeton, na yebi se vre. Mais tant que sikoyo yo, o ye po o zongisa, o bando zongisa elakisi, balinga ki to yeba ki o lobaka, ke ozali oyo to mona kate. Tigre, o komi ko bwaka ba jeton, na landi emission, e pa ya mi de la Taylor. Na mouni na kata voiture ozo bwaka mabanga, ba jeton. Ba jeton wana, bon, liboso nan olobagate, na media olobagate, me koma tigre noir okomo loba. Vraiment, na ebite soko mikitisi, to ozalakano deja, na se, en bref, pona loba. Tigre noir, feli tigre noir, po bazo bengo memi kuna na bakombo nyoso pa feli donc moto mususu te ezaka yo na Miriam Mokonzi a poste yo na page na ye oya Facebook oya Miriam te oya likolo nango makamu bote ba papa ba mama bandeko bote ba ranto na ba randonet bote Batoyo balingaka rando naba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon naba jeune fille. Bote banamike naba bébé. Bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Tigre noir. Namoni yo. Oza penza na nivo oyo na kanise la kiyote oyo pe batu ba kanise la kiyote. Po makambo yo ozo sala oyo ba komo poste yo na yebite soki na koloba nini. Me makambo koloba ezali. Na batu bele bazo mono na basi. Sa se vre. Bazo kanisa oza dir mokonza banzele. Me bana basi wana bazali pona be spectacle makambo mususu bosalaka. De toutes les façons, ata bazala ki basi bazo bimana yo.
et la kisite osa vraiment bisika tuzo ko monela yo parce que un vrai mobali un vrai type na vie oyo vivre na Karine Mokonzi o koki ko finga ye ata eloko moko te bango babwakela kiyo ba jeton oui na yebi na ba mission na internet babwakela kiyo ba jeton mais soki babwakela kiyo ba jeton ezalaki pote balakisa biso face na yo yo sikoyo otimbela kite na bandela mwa moke po comprendre batu ya Karine na Karine yemoko abwakela yo ba jeton na yebi c'est vrai mais tangu sikoyo yo o ye po ozongisa o bando zongisa elakisi balinga kito yeba ki olobaka ke ozali oyo tomona kate oyo tokanisa kate pendenge ozawana mwasi oyo penza ozwi etanke mwasi akotika lona cerveau libela na libela eza Karine Mokonzi bon wana toyebi yango mibali tu abimane oto yebi na kati internet batikala na defo mais ngai papa robot principalement na ndima kite okotika na defo na ye mais sikoyo ezo lakisa atikio na defo parce que banda Karine kende ti lelo tomona ka basi ba defilaka na ba foto na yo na kati ya chateau alors eyebana ka pete soki baza basi no to ya yote mais wana eza na importance te importance yango yo okomi kozongisa okomi kobwaka ba jeton to komotiango na kati ya réseaux sociaux elakisi nini propre famille na yo famille na yo o, ndenge bazawana bazomona siko yo olelaki Karine Mokonzi makasi ti siko ozo kontinue kolela Karine Mokonzi makasi en brev ozopesa bango mawa balobi na sa motema to bazosolola entre bango balobi tosalaki mabe to pekisa tigre na Karine Mokonzi tala ndeko na biso ndenge alauki oyo ozosala eza ba jeton te mais ezali olauki mais oyo Karine Mokonzi azosala asalaka ngo deja asalaka ngo na centimètre palala asalaka ngo na dondi bilali asalaka ngo na bato presque nyonso na net po aza mama YouTube mais yo tozonga na ba Facebook na yo to kende na ba nyonso za nango na réseaux sociaux osala ngo te na kosi mais basi bazala voire même Paola Lopez photo na ye ebima na site ya ye moko Paola Lopez mozana yo njoka yo moko pe ozalaka na ba photo wana mais obomba yango otikala koposte te na kosi oyo Paola alalela na lipeka Paola zanango mais oya jour wana pekaka Paola alalela siko na lipeka te botelami yo ozanango mais siko tangu ozana ba photo bongo o postate donc ba Paola o tchakate po Paola aloba bien aloba na munoko ezape na Facebook naye alobi tangu Karine azo prepare li bala ya yebaki tigre akobala te ezate po olela ete parce que ba yebi yo mabombi toujours sekele sekelango eko yebana tina nini obala kate bon toko kipe ko imagine lokola foto o ebimi baz Karine azo yemba ozana ozana miskle te na sei. Wana dejeza sekra munene. Ezo lakisa. Force ozana ngo vremate. Dezole mebongi la loba. Ezo lakisa. Parce que ozo dondwa na moma foto wane ezo tambula. Orke nga soki na zalaki yo. Atuka nga muna oyoka soni ke Karine.
po Karine alati bilamba. Karine aza atye yango na munoko. Ya yomu temona ni pe elemba. Ezangana ba miskle. Waniza sekre moko oyo. Paola ayebi pe. Paola azana ndako wana. Mem abimana yoto abimano te. Maloba azana na chateau. Ayaka na chateau. Alamba pe na mem cuisine o Karina lambaka. Melokola Paola Lopez alobaka te batu abimaka na bango. Kote kuna na pesa ke bravo parce que ayebi fwa chanza kabino ata 3000. Il s'agit ata nga kabino te ni na kombo, ni na kofula, ni na loboko. Alors, tigre noir, ondimi penza oza la ridiculize yomoko eza pas na mawa. Zwata exemple ya Dondi. Dondi ba Dondi a vivre pe na Karinzi. Ata ba vanda ndako moko ne ki vanda kite. Yo pinza ozara ki diba. Yangwana ko vanda pe na chateau mingi. Moyo ba makambo le ka bana mukile zati. O tali ka internet likolo likolo. O li yebi Karin po Karin o yebiye. A o mona komi na poto o lobi te. Aza fragile. A komi na moma oyo. A o matate. Awa sikuwa zana poto, eza susu kongote, eza ekipi nationalite, tika sikona beta ki bakanai. Po bakanai oyo zoro beta Karine, eza la kite po olinga ki ete, no. Eza la ki po mbongo, osiri saba nyongo zanango. Po ba nyongo, fo zanango. Yawa master na yo, eza nango mabete, me fo zanango. En plus, diskisyo ya suka, oye ya makasi, Mbongo ya beda show. Awa. Nakosi kanisa bien. Alors sikoyo. Model ozo sala. O kontine ko bimisa bo dio. Ezo bimiso ridikil. Foto o ebimaki ebimiso ridikil. D'avance. Ah. Bo eskizenga mi bali. Mwa siko soko cheye mikro. Normalement nga penza na mona ka ezapo na plaisir ya mwasi. Po mwasi amata. Po nana mwona nanga ataba nyama te. Nyama ya mubali. Apesa mwasi mikro. Namona te. Mubali nde wi. Yende akoki. Namona wango pe na bambua. Peba nyama. Mubali nde akoki. Kolembola mwasi. Wi. Ataba mwona kango mabe. Mewana eza penza natirel. Bambua basala kango. Ba nyame bele basala kango. Men nyama mwasi azwaka ya mubali te. Parce que po oya mwasi ezana bezwe ya soyi. Oui. Ezana bezwe ya libifriante. Soyi. Naturel. Nyonso naturel. Alors, yo sikoyo. Na moni plaisir azwaka wana te. Bon. Ba oba azwaka ba plaisir na wana. Fwezala naibite. Mengana mwona ka ubiye ba oyu na frekante atoza na bangoboy. Majorite basa ba impuissant. Nalo ba clair. Basa laka na bango, me ba wume lakate. Po un vrai mobali, akongo sala bongo kaka po na plaisir ya mwasi. Me po na plaisir na yo direct de trou de bal. Ah, na pronotiko li kamususu. Na ndenga mabe. Ebongi. Tigre noir o tala malamu makambozo sara sokeza normal. Parce que nga nazana souci na yo. Nazana souci na yo parce que to solola. Mais soko tali bien. Ou bien tout na kaka ndeko na yo ya chroniqueuse. A kende wap. A bungi. Bokaboni. Tout na n'importe quel moutou. Oyo penza azan en dehors ya shisha. Bata shisha bakolo bakaka. Waaah. Ouais, mais quoi? Mais quand tu n'as pas ouéte, n'as pas ouéche, non. Tu n'as cousine na Yohana, cousine chérie. Ah ouais, bisa, ozo kande soni. En plus, cousine na Yo, soka tchaki moutema, ne tolomono, sa baye. Naiba cousine, ba tchakape moutema, ne tolomo. Naibi? Naibi? Ndengo zawana, zala sir, et certain. Et tout le monde a sa langue sur le poste.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, il y a Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait un combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un combat, vraiment. Je suis un boss. Merci d'abord, bonjour, tu es un bon tébélé, je suis boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté, donc on a un gros ami saoté, je suis boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 JP Kiyama, le boss des boss. Merci d'abord, bonjour, tu es un bon tébélé. Je suis boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté. Donc, on a un gros ami boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, sur Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis un peu de combat. Merci d'abord, bonjour, tu es un bon tébélé, je suis boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté, donc on a un gros ami saoté, on a un boss JP Kiyama, boss des boss.